Peuple congolais, soki nazoloba nazoseka, seke makambo eza bien. Peuple congolais, moto akosa bino te. Tala les amis, makambo eza positif na ngambo ya RDC, makambo eza positif na ngambo ya bacongolais. Moto akosa bino te, les amis. Tala, tozonga mwa moke na Bible, eh? Bana Israel basala 40 ans ya souffrance na désert. Nzambe abosanaka bango te, atikaka mpe bango te. Paso bazoyoka na désert, Nzambe azolamuka na bango, azolala na bango. 40 ans ya souffrance. Soki tozongi na makambo ya Est, depuis banda, ça fait 30 ans oyo bacongolais bazosouffrir na makambo ya Est, 30 ans. Mais je vous jure, les amis, retenez la date et gardez la vidéo. 2025 oyo, 2025 oyo toza oyo, le président Tshisekedi azomettre fin na baagression oyo les pays étrangers eimposaki na RDC. Est ce bato bazocomprendre makambo nazoloba? 2025 oyo, le président Tshisekedi azomettre fin na baagression nyonso oyo baimpose injustement na sol congolais. Nazoloba yango en connaissant les choses, avec la force, avec une tête haute, avec assurance. Nalingaka so naloba makambo ya boye, boyeme, bopartage message ekende partout, ke bacongolais tout bayoka message oyo. Le président Tshisekedi est dans le bon na gouvernement na ye. Les amis, le président Tshisekedi alakisaki biso elongi na ye ya bafaible, mais or kati na ye ezalaki kati ya bankoi. Le président Tshisekedi alakisi biso elongi ya bafaible, ya bayuma, ndenge bakongolais balobaka ye yuma, parce batalaka elongi na ye, mais kati na ye eza kati ya bankoi. Le président Tshisekedi, yaya, asi asilisi bango, akoinse bango. Oyo bozomona bayebi 23 bazosalaka wana, bazofilme, balakisa bino, eza bathéâtre. Bayebi ke baza na place ya kokenda te, eza bathéâtre, basi bakomi na suka. Les amis, tala force ya Tshisekedi. Bino boyebi Kagame bien. Depuis Kagame azwa pouvoir na Kigali, depuis quand Kagame aloba na barwandais « Serrez vos ceintures »? Depuis quand? Depuis quand Kagame aloba na peuple na ye « Serrez vos ceintures »? Depuis quand? Mais Kagame asangisi population na ye, ayebisi bango « Serrez vos ceintures ». Pourquoi apesi message wana? Acomprendre que alingo Tshisekedi azoyaka na yango, tokosentir, tokomona mpasi na mboka, parce que Tshisekedi, ndenge aza wana, asi abloqué, bloqué, bloqué, asi aserré, serré batrajet nyonso oyo ebandaki korenforcer économie ya Rwanda e na développement ya Rwanda. Asi akangi yango, raison pour laquelle boyoki Kagame aleli na population na ye « Serrez vos ceintures ». C'est ça la force de Tshisekedi, c'est ça diplomatie ya Tshisekedi. Bino bato boyaka koloba diplomatie ya Tshisekedi ezopese te, eza faible. Soki diplomatie ya Tshisekedi ezalaki faible, Kagame kasi aosala basortie médiatique te. Kagame akomi biloba loba. Pourquoi akomi biloba loba? Pourquoi bobengaka ye un président charismatique, mais akomi biloba loba? Grâce ya diplomatie ya Tshisekedi. Bato bakolela, ayez confiance, les Congolais. Bozala découragé te, boloba te ke no, makambo ezowumela. Oui, quand la guerre commence, bato bayebaka, mais ntango esilaka, bato bayebaka te. Mais nazosignaler bino ke fin ya guerre ya Est eza na 2025 awa. Fin ya guerre ya Est eza na 2025. Force au président Tshisekedi, force au gouvernement ya président Tshisekedi, force à nous les communicateurs oyo toza kosoutenir vision na idéologie ya président Tshisekedi. Les Congolais, ayez vos apaisements. Kolela na bino ezokóma na suka. Kolela na bino, Nzambe ayoki yango mpe azopesa solution. Banguna nyonso oyo babandaki kokɔta, kokɔta, kokɔta pour que bakale Congo, bakale développement Congo, Nzambe aconfondre bango, Nzambe aconfondre bango. Ayez confiance, bopesa président Tshisekedi confiance, bosoutenir président Tshisekedi. E na kosenga na bacongolais, restons unis, restons soudés, restons ensemble. Division eza solution te. Division nde ekosala en sorte ke monguna azwa profit ya kokɔta. Mais soki boza ensemble, monguna akokɔta te. Je dis et je vous remercie. Aimez, partagez, s'abonner, s'il vous plaît. Aimez, partagez, s'abonner, parce que awa topesa bino bainformation ya sûr, bozala dessus te. Bopesa biso confiance, bopesa biso confiance. Au nom